sexualité biologique. Lelo tozokota na sexualité biologique. Naza na bapele ebele ya basi ya mabala. Bango bazo se plaindre que mobali abalinga bien. Toboti bana ebele. Mobali azalaka na ye bien. Un certain moment mobali akotika ba 50 en plus. 70 et 57 vers 60 mobali akomaka boye kaka. Quand tuni boye ndengeni. Te à perdre érection il y a sexe. A tellement lisusu te ekomaka boye. Soki na pusane pa na ye ya tinga mokongo. De 1 mois, 2 mois, ba mususu babeti 2 ans. Ye mwasi soki moko ayoki sona ke kozwa mostimila aye pas satisfaire mwasi amoni ki mwasi oyo ya un jour na okuta ye aza te comme ça nasuma na mostimila n'importe esika ye moko kaka ye na consultation te ameli ntango yo ozomela bastimila na ndenge na yo ozokutana na docteur te seke ozomibebisa de plus en plus yango wana tobengi bamarie moto wana bobandaki nango mobali na 25 yo soki na combien esila te ekokosila même 100 ans mpo bavieillard baza na droit à la vie ekokosila te selon herbopharma boyebi nini napeta masolo moke selon baapele oyo ya bamarie bazose plaindre ke mibale bazotika biso orgasme na bango esilaka avant ya biso basi ndenge nini mama Laurence olobi nazo répondre bapapa na bamama ke nazwa kisi moko kisi wana moto azalaka nango aza papa koko na ngai wabota papa na biso azalaka chef coutumier ye azalaka na campus atie basi age nyonso ntango atie basi age nyonso ye atongi ya ye ndako katikati mwasi moko te akokota na ndako na ye sanke ye abenga alors azalaki na kisi moko tobengi yango massage bleu wana ya kopakula na corps cavinois ya na poso ya sexe soki apakoli yango na un certain moment apakoli yeba mpe ameli éléphant plante yeba ke na eri ye alingi kosala ya ye rapport sexuel azo alinye basi akoko alinye 5 femmes atindika bato bavanda pembeni ya chef coutumier kendo bengelanga Catherine na Georgette na boye aponi 5 femmes ayebisi bango bazelaka l'un après l'autre bazelaka soki amoni moninga abimi ya koti mwasi akokota liboso ntango azokotaka na ndako ya mokonzi ayebisi yo longolaka bilamba ntango alongoli bilamba nani chef coutumier asali makambo asilisi mwasi nde akokota na orgasme ye akokwea te atikali toujours debout congolais atindi ye ke bima libanda benga mosusu aya ntango wana abengi moninga ke yanga esili ekomi yo so ezalaka te po ayebi ke chef coutumier aza moto bapesaka biloko ya bilanga nyonso azwaka ya bokila nyonso banyama bambisi nyonso bazokanga na mboka soki bapeshere bakangi mbisi ya kozanga te basi nyonso wana bakolia bien bakolata bien nde bawelaka makambo azwa ezalaka te epai na ye biso mpe tobanda kokende epai na ye tozolia fufu ebele mpo mwasi na mwasi fo alamba aya kotika na ndako wana ye akokota te so molongo mobi te akotinda nde bato ya chef baya kozwa fufu batya si tokoti wana ayebisi biso ayo bama moke bovanda position boninga ale bolia fufu wana bosili na bosisi wana te mosusu ye na bosisi wana te mosusu mais chose oyo nga namona à ne pas perdre ni tolobi on accueille les sagesses de nos ancêtres pour nous servir aujourd'hui abanda osala bo ntango abimi ake signale moninga ke bazozela yo wana ntango akoti yayebisi kaka deja bitwa asali makambo na ye
esili ayebisi ke benga moni mais ye azaka toujours debout congolais azokwea te érection na ye eza toujours en action ti akokokisa 5 basi ye akokwea te mwasi azokota azokuta ye ka debout ntango akuti ye debout ayebi ke makambo abengelaki nga yango kaka asilisa bimi asinyale moninga après basi bani kotonga ye yango mokonzi nini amelaka ezalaka moto so abeti ku moko ifo akweya asalaka nini repos soki akozongela deuxième ifo nde azwa temps ndenge nini ye chef coutumier mpe asi akoli ba 60 65 avant azochange bango mpe akweya te alobi ye po atika ifo kaka ntango ya kokweya so akwei te mwasi moko akoka ngai te wa ye akeye ye akazala toujours debout na massage bleu ya komela plante éléphant na massage bleu ya pakoli seto molangi na ezaka na moyi wana na moyi ya meli na poko avala la soki abandi koalinyama sikoyo soki 5 wana ekoki bakwei nde akokweya so akwei alali alekisi 5 jours une semaine ale atiki siko bawa abandi alinye susu ba mosusu abani siko bango bayebi programme ke biso lokola tolekaki kuna semaine misusu eza ba mosusu alinye mpe kabongo mpe soki ya bien zuwa ye mo biso tokokama soki tolie fufu ya mama ariete tolie fufu ya mama bize tolie mais toyaki bana mike ntango tokoli nde tobe papa yango bato basi batonga ye makasi yango andenge ngai nakwei akwei te yango azokontinue kobenga mais ntango asali repo totala nano abanda lisusu kobenga mokolo nini une semaine c'est trop abandi siko biso nde tolingaki tosinteresaki na kisi nini oyo azomela mpo mibali na biso aza na mwasi moko ngai naza na moko me mobali wana abetela ngai éjaculation précoce mobali wana azobetela yo faiblesse sexuelle moko oza yo moko boza couple aza na mbanda te abima ya libanda te aza fidèle mais abeti ba éjaculation précoce nsima ya éjaculation précoce ekomi siko faiblesse sexuelle nsima ya faiblesse sexuelle elandi impuissance parce que boyebi te ke il y a de ces plantes oyo bato basalela kala ebunga te erbo pharma aza wana mpona koregroupe des anciennes plantes oyo basalela kala ezali euti kolia eye massage bleu na plante éléphant ya komela mosusu ntango ozomela eza facile tasi matin soir ezolongola bafaiblesse bafatigue ezolongola mikongo pasi bamakolo pasi bamaladi kirikiri nyonso ezolongwa ozotikala na kopikiliki wa yo moko ne ifo oalinye kaka soki mwasi moko te akokima alobi tetete ovulalaki fo azala asala mpo nini efficacité de ces plantes là na massage yango nde euti kolia eza kaka ke yo oyo bana kozwa yango mpo osala infidélité te tokoki mpe koservir bamarie oyo baza fidèle bao basambelaka bato baza fidèle na basi na bango bameka kokata moto wana te na ndako parce que l'infidélité epanzaka mpe mabali fidélité atake mobali aza kolemba so oyebike mobali nanga azala fidèle alembi okosupporte mais ntango okosupporte yo nzoto ezodéclare oboye obima libanda eza te parce que vous êtes marié donc il faut chercher seulement ces plantes ezala toza nango tolobi yango na butu pour ne pas déranger les enfants mpona bao bazosouffrir makambo ya sexualité force endurance ozonga moto epuis na conseiller baoyo baza na problème ya kobota ntango mwasi aza na ovulation période oyo tobengaka période ya ovulation bien faux date mwasi aza besoin na concours ya mobali na ye nde akopesa
nani semence mobali nde kopesa spermatozoïde ezala na vitesse ezala na makasi quantité volume ezala makasi 100%, immobilité ezala 100%. Sikoyo période wana ya mabe papa yo oza na nani faiblesse ekomi mwasi azotungisa makeno ayebisi mpe mobali ke omoni ndenge eza date na ngai ya mabe ezobanda lobi bongama lelo tokolala te semaine oyo mobimba mpo badate ya mabe mosusu bakomaka nango semaine bamosusu 2 semaines donc semaine ona oyo ngai mpo nakanga zeli obalaki nga mpo nabotela yo mais sikoyo ekomi badate wana ozobeta banjekelation précoce nga nakobota ndenge ekomi ata bolali soso aleli ba 3 4 heures papa ata sexe oblige ebuzaka te sikoyo mwasi oyo azali na periode ya mabe sakolela akomi mona ndenge désolé alo bamama bozo na ndangai me ntango ye akobima libanda batunye na babele famille ata na famille na ye boni mwasi yango abotaka soka nde ye aza faible na periode wana ye azokima mwasi mobali moko ayebisanga mama nazosouffrir toza na 3 ans mwasi na abotikaka mais periode ya ovulation na ye azotungisa ngai ata nalali akonamusa ngai alongoli ngai bilamba tosalaka mosala nga nakanga ze nazomeka boye nameka boye mopepe ndezo namoni pasi sikoyo tokosuka wana nayanga liyaka na minute oyo akomi kaka ngai na bano opesa ye traitement nayebisi ete ezwa traitement oyo tosoigne nano bokombo traitement de prévention sur les hémorroïdes après napesa baplante antiseptique mpona kosokola peni parce qu'il y a aussi des infections de peni peni mosusu ezwaka bainfection même na douche ezaka mpona infidélité même na douche même na basous-vêtements non repassé soki infection ekoti kuna là dedans dans le glane esili ebomi baimmobilité ebomi force ya mobali akomi kamati boye moko akiti asali eloko te akomi kolela kaka nayebi te nasandeni amelimeli babiloko ya mike ya bato esimbi te akomi kotalana mwasi aolela ye koto aolela solution emonani massage bleu yango soko pakoli omeli ye plante éléphant yango moko nde ekolamusa yo na ba 3 et 4 heures hata olikelanaki na pongi ere wana yo moko komona ka ye atelemi debu kongole abani koluka mama ntango opusani mosala esalami éjaculation précoce mpe ozala te normalement éjaculation précoce eza nde soki obeti rapport moins de 5 minutes eza éjaculation précoce normalement éjaculation normale il faut même plus de 10 minutes mwasi akotana okasi omoni oyo koko wana bano akoloba eza mwasi ye moko areklame ke no yanga esuki wana ndenge nini okita te alobi alebima latakende obikelanga motuku mais est ce que yo osukisaka mama tosukisaka te traitement euti kobiama mpo yo ozala sukisa ya mobali so osukisa mama te bo mobali epwani antuka nga naza na makambo afulope eza ebele nazanga moko te tozali na bilombe ya ONG oyo baza mpe na maloba mpo nga nazali na limete salon so ozoya na boulevard Lumumba yaka na boulevard kita na areshekina eza baeglize elandani wana areshekina eza eglize ngambo ekole ngambo église de la vie eza wana église de charité mpe ezali pembeni ya manje ngai sikoyo naza katikati ya baeglize wana akoshi soko otv uti na lema uti na ibene uti na pompage kitaka esika wana koleka manje te tika de parcelle otala gauche okomona ngai na rez-de-chaussée sikoyo nazali mpe na Angola bana Angola napesi bino mbote nazali na Palanga na Jorve naza wana napesi mama Matete mbote na docteur Bienvenu mbote na mama Zulia mbote napesi bino mbote kuna
comme ça bakisi wana nyonso ezali sur place. Nazali na Brazzaville, bana Brazzaville bosinga ka ba adresse opesa biso numero kasi yango wana eza affiché nyonso eza affiché, même biro bana Victoire oluka adresse ya Victoire obengi ngai pesa ngai na adresse ya Victoire wana ngai naza okipe na bato yo moko tala kaka na se wana elandani ya Brazzaville na Victoire o mosusu wana na yango la mopembeni o mosusu misato wana eza ya Herbo Pharma Benete. Sikoyo toza na entrée kako soki ozoya omoni rond-point Victoire kitana oleki maison communale okiti na pomai ya Kalamu na mai ya Kalamu wana otala entrée kauka numéro 1 tuna Herbo Pharma baonaisango yango pembeni ya école de navigation toza wana mpona ko ngai nazongisi mabala bato oyo bakufa po mibali mosusu akoyebisa yo kende eza fidele zoka nde oyebi te makambo ya sala omoni kaka omoni appareil génital ya mobali elingaka infection soki ezwi infection kolo ya batetare akomi na azospermie oligospermie astenospermie wana vitesse esili force ekosila po infection ekovanda na mokongo wana akokoka rapporte so akoki rapporte ekomi kaka melakisi boye ya force no yango ntango topesa traitement na kati topesa na plante antiseptique esokola mokongo infection ezala te comme ça tant tokopesa ya force na massage bleu en tout cas oya perception kaka oloba teke toza cher déjà toyokaka kolela bato toza le plus moins cher parce que traitement na biso eza supérieur yo ozobela faiblesse soki tokozwa bakiti moins inférieur par rapport ya qualité ya faiblesse na okomi boma nzoto okomi nani okomi na 80 ans te opela lisusu te ndenge nini na bajeune garçon yo oza na mwana moke wankese bainfection sikoyo ekomi kaka omoni mwana mwasi boye okomi zela ngai nake kozwa mokisi moko boye omeli mombumale okei me lobi so omeli mbuma wana te okokisana omata na punda te ngomba okomata te omoni kasi ngai na boyi kozwa bakisi ya ndenge na bino boya osefaire soigner na plante antiseptique na plante elephant epesa bino nguya makasi force volume ya sexe na kati ya cavité ya cavité na suka ya interesi ozosuka kaka na libanda oyo naosala rapport ozokota kaka na balèvre obwaki wana okoexplike mwasi lobi okomi kokimisa eloko mwasi ya bato osani ye komarie antuka boyekela mpe bino biso basi mawa basi balinga makambo ya chaleur ya butu wana makasi bamosusu bakomi kutu basala so rapport yango te babosana